africaine, managana biso, toyeba yango, managana biso, toyeba yango, managana biso, tusale lango yango ya biso tuyeba yango tutusa yango tusale lango. Esengo pesa ilisusu ya komona bino bandeko balandi ya vuva mu television tango bozalaka ebele liboso ya bitando na bino pona kolanda emission mokolo mwa lelo manaka na biso baindo. Kasi bandeko balandi tango tozali kopesa manaka na biso baindo tosalaka bokasi tosimbaka yango pe tosalelaka yango. Kasi ekokomelaka biso kokoso soki tozali kosimba yango te pe tozali kosalela yango te. Tika tosimba babuku na bikomeli pona kokoma manaka na biso mokolo mwa lelo. Tika toyeba ete lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo ya tsona mwa sambo. Na bopemi na biso ya mibale na sanza ya zomi na misato na mobu mokama na tuku misato na sambo na eleko na biso bongo ya mbangala nde ebalani na manaka ya bapaya. Tika toyeba ete lelo na manaka ya bapaya tozali bongo mercredi le 26 août 2026. Matono mingi bandeko balandi ya vuva mu television etando ya bosomi ya mayele pe ya bolamusi baindo na pongi tosuka pe kaka te na kopesa bino manaka kasi tolimbolaka pe bongo calendrier africain na bozindo na yango pona bososoli bwa malonga ezalaka tangu nyonso. Tika toyeba ete kati na calendrier africain tozalaka na mikolo minei kati na bopemi moko to pe 4 jours na kati bongo ya semaine oyo ezalaka bongo mokolo ya konso, mokolo ya nkenge, mokolo ya ntsona pe mokolo ya kandu. Tozali na babopemi sambo na kati ya sanza to pe 7 semaine na kati bongo ya mwa. Tozali na babopemi tuku libwana moko na kati ya mobu mobimba to pe 91 semaine na kati bongo ya ane mobimba. Tozali na basanza zomi na misato na kati ya mobu mobimba to pe 13 mwa na kati bongo ya ane mobimba. Pe tozali na bileko mitano na kati ya mobu mobimba to pe 5 saison na kati bongo ya ane mobimba oyo ezalaka bongo eleko ya mvula ntete, eleko ya kianzu, eleko ya kintombo, eleko ya kisiu pe eleko ya mbangala. Ndakisa eleko iyo tosili bongo kozala ezali eleko ya mbangala nde tokosenga na maboti to milengela pe tolengela bambasi na biso malamu to batela bambasi na biso to kebela kovandisaka bambasi na biso na moi peto melisaka bango mai pamba pamba pona kokimaka babokono ya lulenge na lulenge. Matono mingi bandeko balandi tosuka kaka tena kopesa bino manaka kasi totombelaka pe lisusu bambotama elamu na babotami na biso bason iye babotami bongo mokolo mwa lelo totombeli na bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote. Tika ete tata mokeli walongo fumu kimbangu na biso wangitukulu wa masivi wa lulendo e walunu baba kisela bino mibuya ebele boko kisama ebiso boyaki na yango na mokili ya musuni totombeli na bino lisusu bambotama elamu bambutukulu ya mbote. Emission na biso ebendi na yango suka kasi tokoki kokata te soki tolandi bongo video di jour te balengeli biso mokolo mwa lelo tolanda nde na sima tokozongela bino baso tolandi. Donc ba ke kotange kola mundele ba déformer siko mundele sala kini mokitasa ojo boye ba malamu soto le bibo tika kolula mundele ye akeli ville ya Kadina mais pas que la ville ya Kadina bandaki nanu liboso bakeli libongo pona biloko ezouta liban ezouta na kati ezoya bakeli rai ya train pona kokumba biloko tina matadi sikoyo ba maître bakolo ba marchandise bakolo wana
batravailleur na bango bacomptable na bango nde bapesaki batongaki toloba neti batongi ville wana mpona administration na bango mpona comptabilité ya mimbongo na bango bakeli bisika ya koyambela bamafuta banzete bongo nde babandi kokela bausine sikoyo babandi kobengisa baesclave na intérieur mpo baya kosala donc Kinshasa ezali mboka ya bawumbu oyo bamitie lelo te bawumbu me bawumbu elingi koloba mboka ya baesclave bozolanda malamu Kinshasa ezali mboka ya baesclave sikoyo baesclave ntango baye il faut botongela bango bandako bokabola bango baesclave mosusu oyo botangisi mpo basala comptabilité badomine likolo ya baninga babanda kosala œuvre ya colonisation balulisa baninga na bango mpe baninga babanda olanda mwa lolenge oyo bino bozosala epa na bango nde babandi kotonga mwa basite me liboso ezalaki kaka lela na site ya baesclave bayindo nde babengaki sitas bandeko balandi fumu kusikia mbuzala mpanda na ngola koko ya suka mboka bazali koteya biso ntango nyonso butu moi bazali kolemba te na bino baebolandaki biso na nsima ya ngonga tika toyeba ete lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo ya ntsona mwa sambo na bopemi na biso ya mibale na sanza ya 13 na mobu mokama na tuku 37 na eleko na biso bongo ya mbangala emisio na biso ebende na yango suka kasi tokozongisa matondo ya mingi na bango mei fumu kusikia mpunzana mpanda na ngola elongo na banengo ya ebandeli pe libota lilongo mobimba matondo mingi na bino pe baibozalaki ebele liboso ya bitando na bino pona kolanda emisio mokolo mwa lelo kasi boyeba ete po manaka na bino etambola mokolo mwa lelo boyeba ete moto apesaki bino manaka ezali bongo nengwa timba mutatu kuna na sima ya matalatala tozalaki bongo na tata makaba kuna na ngambo ya Régie tosungamaki bongo epai ya netimba superlatif kasi tokotombela bino kaka tsona ezaela bino malamu na esengo nyonso tsona elamu na mabota Calendrier africain, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, tusale lango yango ya biso tuyeba yango tutusa yango tusale lango